ngani nazabo atabo sangani bolinginga te bonzino batu bazolo ba mabe na kombo nanga mais nazana nzambe ya ngake lingamba la mama nani ngawa ma excité ngade excité ngani Yves parce que Banayo abengani na c'est bon lui chérie nono c'est un peu la violence hein Yves nga afia soifté na va citer na mama na mama soifté ande na mo sa soifté nga linga mobali yo mama peza na mobali oh bon mon chérie nono te mais peza na mobali chérie nono letinga batu bayebi ke bijou la reine babala soki na lobi ke mutali ni mobali nanga batu bako comprendre ke bijou la reine ya solo balingi mobali na ye nga na yebi epela mamba mibali te mais nga na yebi epela mamba mibali te est-ce que epela pena ko leka na émission lo bakeno nga na lingi mobali yo mobali na mena ni jour tozalaki kaka sentiment ta mosusu nde ezalaka bolali na mbetu elengi wana sikoyo okomoloba n'importe quoi mais non komela ndeko wana mama pena nakomeli ye nayebisi ye soki bagu na yo eza ye nga bagu na nga te epuis nga na mwasi na momi na nzele te na mwasi ana en mona motema pasi moko boy NT disons pasi moko boy na motema na oya salanga tant que jida atikela nga liketa ne ya jaune na ngotilo na ndako so na tali tile na tiango misé pour moi la gambe silaka menga na tika na liketa na comme misé ntango na tala ngona ba les jours masa na nga longoli liketa na prison apesa nga bilala na ngo nga na zongi pale abimi libana zo bisa chérie na mobile na nga bakela na libana po mobile na bengani na ndako et nga ba créer bien penza bien bien penza ya makasi nga temisa batu na nzela ba obeta mitubola siko nga yango sentiment na afia soifté et puis tambe na zana ba stress wana po na nini pa pesa nini po esa nga nini on se plaint na corps non tika ba bizo ba bino bosala ba prison mo bokoti obimi malanga kufa po de ma nyonso to elekaka président le mayebaka président Masuma yeba nazaka mayele koto wana et puis l'émission no son enregistrero ça 4 personnes on a la pointa bango ke ngana bango fo ba lakisanga ba preuve wana na l'état Congo faut 4 likambo parce que ça n'est trop donc fundi bato OK tozonga c'est que bo sepela libala ngate tondeni OK bo sepela libala ngate ndena bala tondeni donc quand ça tout le monde te maintenant quand ça 4 personnes ba comédien mais bité so ba comédien yende sikoyo na moni na yo comprendre que azaka penza na motema mabe nanga azaka motema mabe nanga ngatika lo linga mobali ya mutu te na théâtre ngatika ko linga te ngo meka ngino ba mikolo mako meka pourquoi comme ba bengani nganga mbana hato zali soki ngai bijou la reine Justine Mata apesanga mbongo pona teka epela soki nga nazwaki mbongo nakoma 2024 te soki nga nazwaki mbongo pona trahir epela mbongo Justine apesanga combien Justine apesanga combien Justine apesanga combien pour nga na teka epela ajo tozalanga nango tamuso pa bamango pa bangadede yango te so okoti pe na chambre yo moko longoli bilambo tai pe na komi biteba pourquoi biteba tokoni to se comporter alobi nazolo bango mama nanga kufa bijou la reine soki ngai Justine yo pesanga mbongo na yeba ke fona bakboma epela loko yo lobaka te mais nzambe nanga olobelanga na kota 2024 te na kufa on a fait soif te mbana ko tam toyale boy tola ne tam su 2 jours 3 jours loté parce qu'on a OK mende moto bakanga epela surprise na regla bolimbisanga OK ya mbuma
Donc émotion donc kokufa epela ye bien na pesa ka jaquette on a pona kindoki te aolenga na malili nde na pesa kai ozo comprendre na pesa kai atiki on mise na ndako atika mise problème ezate ngata la mobile na minu na ceinture na sapato moi sur la lipeka nzoto nini ye o baboti o mobile okomi pede olongo pede olingo zonga lisusu mobile sikozoke wapi mobile to wana mwasi baboti o mobile okomi pede o nalingi nakoma nanga mobile bongola nabangaka miniature te ata bobalusinga soki ndenge nini ata bosalinga lokola soso wiki nabangaka te Mama, if love is crazy, love is for me. José Baila. Najo solaka na bana ngai bana bado tinde ngai biloko na zasi biloko ejo koma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mususu aza na Belgique. Ekoma kate. Oh, mais baza ni kuyiba. Ah, na rembe na lobi na France na minute oyo. Agence il y a sir eza moko. Na France. Lokola bango baza na France. Agence na France eza na Rennes. Précisément na Rennes. JB Service. JB Service. Otelelo. Économie internationale. Tata na ngai JB Service merci. Ta biloko na ngai obengenge bana batindaki ndenge mpe biloko ekomi ndenge kanisa kilo za mondele José Baila aza mundele te aza kaka congolais lokola yo na ngai nayimisaki yo JB Service eza esika ya kubunga te na France eza précisément na Rennes banimero ya kubenga yango wana oza komona awa na Kinshasa eza na Sainte-Thérèse na Nzili soki kaka moto akomi na Sainte-Thérèse na nsima ya station directement soki atali kaka boyi mbala moko JB Service epai ya José Baila en plus eza kaka na Kinshasa te eza na province ezali mama Marizane ndeko na ye azali na Congo Central azala na Mbanza-Ngungu ezala na Kimpese ezala na Kisantu to na Boma to na Mwanda soki kaka bengi na numéro ezali awa bakokutela ye biloko kuna même na Lubumbashi JB Service bozala na agence moko ya si ebowakasi soki kaka na ngambo belaza tala baza point noir JB Service ezali soki baneke Angolais n'habite Angolais JB Service et pas les amis Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission, la seule émission qui vous donne l'actualité. Et nous, c'est Saté Babango avec Yves Ipan, ton sec de défaut. La fin avec la série continue toujours dans votre chaîne, c'est la promo des 143. Voilà, nous sommes déjà avec Bijou la Reine. Donc, tous les awa toko là après tant d'actualité au Touzouaki et puis la nouvelle Touzouaki avec un peu souffrante, mais nous avons souillé Lelo avant la biche sur la plateau na biche. Merci na Pierrot Mazala derrière la caméra. Merci na Poupon du bon Canada, mon ami qui c'était mon futur meilleur vers toi mon ami et Bambote Belé. Na maman Emine c'est mon thème tous pepele ambeto maman ni kelemba Billy Fumuka Fondation tous sur la bavene orphelin la beauté de ma mère vena bino surtout grand frère propre Jean-Robert Kalala les savants de la DC la face qui a Timotema il y a maman M. Nicole maman na parfaite à Paris voilà depuis c'est déjà moté pas il y a Bijou la Reine mon amour ba solo il y a Mbiji vous nous sentez na yo siko santé zabia par la grâce de Dieu ezaka ba biloko ezosala bato oyo ebitinga grippe kutu nakolo bani grippe kutu bien mais yango soki ezolembisa oso olali mpenza okokaposa okita na mbetu te donc yango wana mpenza okapa ya bien te netinga alinga olia mena olia te
Ok. Mais en fait, le pénal piloté, hein. C'est le jour de la mer. Napenda mwanda mwa konda a. Ouais. Nakonda na kingo. C'est pas terminé et garaka elongi. Voilà. Ça c'est bien. Bah ndeko ba moni sous le bana bango et puis ba meilleur vin hein. La deux trois personnes ba oyo ba linga yo. Vraiment mais année 2024 en tout cas ba meilleur vin nanga na opesa na la patrona Nanata Kaza babi Nanata Kaza pesi biso aosunga biso pona Noël oyo bonne année tokota na 2024 ba lopangu terrain ezali 20/20 na mikau na sele bobelanga ba terrain ezali nango la patrona Nanata Kaza esepelisa toujours ba terrain 20/20 sopo lingi 20/40 kaka yo obenginga toko la descente na mikau na sele numéro nengeza merve na yo la patrona Nanata Kaza SPSA merve nanga isusu na la patronne na Belleville Kandi Mama Poutine Mama Koma ba bon séjour ba bon séjour ba bon séjour bisiko zali umela umela penza vanda na ngbande na yo ba bon séjour na yo kanga bon séjour Willy Ngobo na pesi ba merve Willy Ngobo filma Yesu na pesi merve na Mungala Junior Nzambi président Kauma mes condoléances akufela ki papa na ye bakundaki kuna vendredi tozalaki na ye elongo ezalaki na ngengira laisse akufi na Angola papa akufi na Angola mais biso to lalaki a jeudi en tout cas ils a pas si kokufe na ba parents biso ba parents atika biso bo mwana donc na bi passe wana nde sala so mutu akufe na eu douleur wana ba courage ya za cameraman nga monteur na ya chaîne nanga la Reine Bijou Chanel et puis na yemta kipa penda mambo ya chaîne nanga na bilo nanga ya kin a numérique donc fallait que toza na yesa bien mais avec na président Kauma yene président groupe chef Japon Diva Kilmal donc asa Kilmal Fanny Odia ba merveille Patrick Mutombo Kamba merveille na yo noko nanga apôtre Joël Kamba merveille na yo na Mama Doli bokende liboso en tout cas bokende ko voter ça mercredi na bandal toza na 41 bon voter Patrick Mouya son excellence Patrick Mouya boyebi ndenga lera na batu azaka na respect na bana mikolo bon voter surtout bana bandal 41 toke ana momba papa na biso Kiziamina 361 Kiziamina azala apesi ba mama maputa apesi batu moi nini donc ndenge ezala ra to voter et surtout que na senga pena bandeko nyonso balingaka bata théâtre bo voter mama Kalunga bo voter mama ni biasi bo voter 7e bagarre bo voter président Lomé bo voter 16 oxygène bo voter na bosali président Masumo bo voter président Caleb Toukeba na ye 303 donc il y a tout que ceux qui vraiment pour voter et Rosala Kitoko mingi boyebi ke to sepe sarabino merci pe merve na yo merve na ono comme na filma Pierrot amona aloka kamane Pierrot na ngaba population ya bino ngambe ni abi ana problème bolingo merve na boss de boss bisika tozali awa na lomba super Serge Bangala Serge Bangala merci na yo patron ya Surier donc ya kangi pe masola lemba tout donc na lemba soko za puis soko yo ki penza au koti lemba super oye na Serge Bangala te seko ye na okolela te oye lemba te seko kati pe suki te babongisi yo te donc wana moni directeur Anthony pene na boss Serge Bangala ba servant ba benga ba serviteur nyonso o basalaka na mambo église na gomi ba servante batu nyonso basalaka en tout cas la pesino ba merve na bino donc na lingi bino mingi voilà olingi bango mingi alors cette année 2023 et c'est passé na
via Bijou la Reine, pour un peu moi bilan par rapport à théâtre. Mais l'année année 2023, blessé Bijou la Reine à l'équipe. Oui, 2023, l'équipe nango bien, sauf qu'il y a deux ezaki makambo écoute na yenga oyebi oyande onanga epela onde bakanga kié donc okolo bango ikoleka te yango vraiment ça kinga vraiment malamu te de mais le reste nyonso eleki nango bien na pesi merve na madame Flore Soupu donc so mon na benda beauté boye na salon madame Doudou Soupu c'est mon frère to bandine le lote puis Doudou Soupu ya na lemba ya leviniwa donc ils sont olingi ba benda bino boye ba sa bino o bolingi ate lo me tengama e chiffona so keka chez Flore Soupu na remongo wana ka salon Flore Soupu donc bozara letinga azabo. Voilà, ça c'est bien. Alors bilan 2023 tout le bas oyo zaki na comme projet vision et c'est réalisé bien. Mais oui, et nous sommes ezaki bien, nous sommes ezaki malam sauf que oh wana ya théâtre ndenge les kaki wana les kaki ma babosa na te mais il faut to lo baraka. Voilà. Ça te dérange pas na ba film ba ndeko msu ba benga raoté je la reine. Ça dérange à côté. Te dérange ngate. Dérange ngate parce que ngape na sala ba film ngape na sala ba film na ko benga tam su to zano pe boy fa na benga yo mwana bossa na ngala benga mutu e na normal eza na ngo mabete mais soki ke e komi ki motema mabe wana nde ngabo no benga ete to laisser so Yves loko zo koma boy telanga William Ngobo to telanga diamakala ngo bite diamakala ngala na linga hete. Donc ngana oyoka yo parce que yo c'est major zolozo na pesi mbote podité na son de temps Bellevue au coma film abi ezara Bellevue que Bellevue a cheyote bo ina mona bato ezara ngande kolo film et puis toujours collaborer na ye soka moi que yo sola na été vous allez bien te au chaote donc ezana ngo mabete que ceux qui osent la motema mabe mais ceux qui sont normal que au cheki casting mo boy Yves tam susu au talika esenga pe budget et mo ta Yves asenga Yves za moi likolo mais ndé na calculer na zombongo na zube tikana benga ta gingome tikata na benga ta pasteur patron tikata na benga ta le mabana ba meilleur venabino. OK, ça c'est bien. Alors comment un peu la famille Bota on a question bando ba tout na hyper au moins on a suscité la famille Bota est-ce qu'il y a un problème la famille Bota ba bien comment moi rare famille Bota boso ndenge banda ko lobela ko sabela je pour na belle vie au sol a suscité il y a un problème non Yves omoni belle vie azanga motema famille Bota ba bengana mutu te ba kotsanga mutu te moi ka ke Bellevue pe alinga na ye ba makambo ngote moto kokuta bondo ya mbinga le mission moi ka so tindeleli oleke mission po anini la reine et tikano ngamba be mission concentré na mususu donc ayebi ke Bijou la reine alinga rae après alinga pete makambo ba finga letinga banda na banda oleke mission ivo yebi na tikalo finga mutu te na tanga komba mutu te ngana zaka so salinga mabe na bengo na privé so to solola ate ale atiki na ngayo donc naza la famille Bota nazali bandeko na nga nyonso Jemi Maibele ba Bianca ba Teka moi ba mama donc ba Prince Luamba ba Kobetox donc tout ça penza complet ba Rihanna Solé oui Rihanna Solé ouais petite sœur là mutali boma na ngai donc tout ça na biso na za famille Bota bon famille no yo tika ngo Yves tayo o tika mpo ke wa na ko ta famille no monsieur ba changer la famille te na bonanga famille ba changer te famille za sacré o comprendre yo soko yo koti na famille ba to ye po o détruire o ye po tchaki songi ba boma te ba ta la famille ma yele ba vendre ba tel ba yo kota yo panza biso boya za nani tika to c'est son famille
famille va changer à thé. Makila n'a pas changé. Nous boti moi là yo. A qui changer makila pas comme papa moussous. A tous dans la mbongo te, a tous toboka, a tous qui zengi, a tous amutali boma, a za makila na yo. Ok. Voilà, ça c'est bien. Alors notre famille est là, maman est là, au Titi. Alors oui, parmi les blessés cette année, ils allaient des gros bijoux la reine. Aux blessés, il y a deux choses. Ils allaient passer ma cassie. La première des choses, ils allaient arrestation na yo. Ils ont besoin d'un vendu, hein. Ils ont photo en miniature. Voilà. Non, yo kayo. Non, miniature. Il faut que vous la vigilant. Voilà. Ils ont deux choses blessées. La première des choses, ils allaient au Tekaki, au Zimbongo, au lieu, et pas à Justine Mata. Après, encore, au Kelinga, au Azali Bongo, Mobali Naye, les jours d'arrestation, aussi, l'Iketa nos Zaki Nayango, au PC, et pas au PC à côté de la prison, à la on a fait un cachot. Après, au jour, Mobali Naye, au PC, non, tout que là, la même chose. Parce que Mobali Naye, a bien gagné. C'est le chéri Nono. C'est un peu la véleuse à la boue. Yves! Yves, tu as la sonne. Nga afia soifté. Na ga fité na maman. Na maman soifté. Ande. Na mo sa soifté. Nga linga mobali. Yo mama peza na mobali. Oh, bon mon chéri Nono te. Mais peza na mobali. Chéri Nono. Letinga batu bayebi ke bijou la reine ba balaye. Soki na lobi ke mutali ni mobali nanga batu ba ko comprendre ke bijou la reine ya solo ba lingi mobali na ye. Nga na yebi epela mamba mbali te. Oh. Mais nga yebi epela mamba mbali te. Est-ce que epela pena ko le kana émission lo ba ke no nga na lingi mobali yo mobali na mena ni jour. Toza ki kaka sentiment ta msu des ala bolali na mbetu elengi wana sikoyo comment le ba n'importe quoi. Ah mais non. Toza mikolo to belo ni to ko le ba la télé. Pas juste là. Tout bon le makambu boza ba mikolo soit disant ce que wa bani ke faut yeba. Omoni te na finga te nzambe bolimbisanga. Mato puato. Omoni ndoto olotelenga. Mato palotelanga ndoto ya benga penza ebele na za na prière. Ezala jeudi jour à ma bonne état na bimi ba 17h. Na rappeler mato pasina oza pinga aussi na ndaka bi na lotelio ndoto moko batu balingi ba humilier yo. Donc ba sangana donc noko le ba na TVT sangana kwa ni bali ba sangana ba sali oyo. Là c'est ma top. Merci. Mais naza nzambe to bondela kaka. Vous comprenez? Na pesi pasteur de la foi Bambote Belé, papa nanga to bandine lelo te. Papa na biso za bien gichesa za. Merci vraiment la ba prière na yebi senga. Papa moko bien. Kata ba émission. To yebela ki na makambo te. Tika ba émission. O ndanga. Mais alobi okuta na makambo ebele. To mata pa yebi finga na yo ta l'émission. Na komela ndeko. Wana mame pena. Na komeli ye. Na ebisi ye soki baguna yo eza ye nga baguna ngati. Et puis na mwasi. Na mwasi. Oh. Na momi na nzele. Parole ngolo bani. Te na mwasi. Moninga si na koli na tikolo linga mobali te. E bakata témoin yebiso na linga mobali ya batuti. Parce que na sûr nanga. Na sûr nanga, nga bimisa bilo nanga mo. Na sûr nanga. Et puis na héros. Attention. Bijou na mobali. Voilà. Bijou na mobali. Et puis makambo ba popo ba obimisa na ba TV fo bo kebara. Bolinga bo créer nini?
omoni ba 30 dollars ba 20 dollars pesa biso na émission ngape ba benganga tala mutafingi botala mutasaibo na osala wote nga yoka soni et mo boye na leti na TV na fingi ta musu par exemple Bakata na fingi ta musu Karim Pala na koka mote puis maloba mo ya mabeno toza ba responsable to ba mami to loba la TV. OK. Ata problème ndenge nini to ba mami to obimisa na munoko nga bijou nga na mami nga na nzele nga na mwasi na bien et nga ba créer nga bien ba créer nga penza bien. OK. Bien penza ya makasi nga temisa bato na nzela ba obeta mitubola siko nga yango sentiment na afia soif te et puis tambe na zala na ba stress wana pour na nini pas pesa nini pour esa nini on se plaît na corps non tika botika ba bizoba omoni ngambé Yves omoni to loba bato baloba na TV nga kuta ta bakangi nga na okende kaka na tala bato bakanga bango botuna nga vient na connaître mon papa na prison makala connaître mon papa ya buna na pesio mbudi so na ketala so la ko luka problème na vie. Colonel mon pépé, il y a services spéciaux. Azati lelo na prison makala. Nous ça la prison mo konti obini. Ngala le bango Yves maman nga kufa. Je no kanisa mutu. Pour de mamu surtout les kaka. Président le Maébaka, président Massou Maéba. Nazara maïe le kotoana. Et puis les missions sont enregistrées. OK. Ah voilà Grimace. Tu vois? Mais biso na Grimace zela. Zela la so nini babi na woni. Na supprimer ba nini yango te. Mais expliquez biso le nom que en fait c'est seulement une ndenge nini jour ngo après arrestation ya maman Epela pour que Yves chérie non a beta mobile ndem ta beta. On est la distraction s'il te plaît. Ah, on est la distraction ko. La chérie non a possibilité. Ah mais non. Ah Yves to almost on ba to ko créer based. So to ba to ba sala ba émission pa pamba ba créer ba based. Ah to ko yo connect. And then okay émission no beta boy. Wa na baby na ha de mutu. Comprendre? Na normal penza, na vendre na normal boy. Donc ga fete. Nga na oto la émission au na ya na Thérèse. OK. Na bengi. Comprendre? Pour ça na qui film boy mal éduqué na ya pe na émission. Na essayer na ba propos lobby parce que on le ba mambo le ba. Ya na singa alba qui ce qui andimité. Andimité que ekosala mais ba yebisa qui est pas Epela. Donc Epela confirma qui y a confirmé ngote. Parce que faut to bara donc on les que mission ba question ba journaliste avait les pendant tout na ba question à beta na bordir. Quand tu biso mo faut to ba ele oni to lo ba. Est-ce que to lo ba bien? If to lo ba bien? Parce que yo za ba fan na pena na ba fan. To za ba belle famille to apena bana nde bo lo bango. Oyi ba gafu mususu ba fie théâtre ba sala nga sala hote. Nga tikolo linga mobali ya mutu te na théâtre. Nga tikolo linga te. Ngo meka kino ba mikolo. Mako meka pourquoi? Tombo ba bengani nga mbana to zali. Ah benga ko ani. C'est créer problème nda butena. Akobena ayebi mamba YouTube. Ayebi ngo. Et puis les aboyés, vendredi bakanga qui maître pardon limisa na tanga comme on ba Karim Pala. Il pas un dossier na ekuna. Quand on vend nga bi ko la mon maître la CP. Na ben ko pala singa ba na papier récupérer na ekuna banda. Papier récupérer ba kango. To solo la ti maître na expliquer problème, il pas un makam na mususu. To lokota ki maître mo bo wana pala la makam. Vous comprenez? Ti ye mobile wa ye ceux qui mobile on soit disant je ne sais pas ayo azoka nzala sombele biloko le sombi biloko alobi mai la sombi mai siko mettre wana bazwa ki abike no ba somba crédit pour ba benga soki juge so magistrat wana lobi na tongo azala nga bakabela nga $20 ka wana na mbongo msu na zana wa mki nde na pesi mettre wana $10 cha crédit na mega to na kende na compte na pesi so 3000 francs.
na koti nde nini master comprenanga parce que to sambela Yves ngana kozo ote Yves na liboko tokei inde si na memeo na Serge Bangala baye bakangi biso to solo laki oyebi singa bikande to kende wana aopesa biso pe pakolami to sala nini to sala vidéo na téléphone nga la kopesa Jimmy aleka émission pas Jimmy so Jimmy na besa Jérémy na opesa ye émission ngo ngai na lobango soki ngai Bijou la reine Justine Mata apesa nga mbongo pona teka epela non sango te mais soki apesa nga na komba nzambe mama na nga kufa po so ba tie Bible na osote mais ba tuba mona lokwa ba vanti nzambe basakana na ete parce que likambo na lobango na émission on a évité so bosani na senga ndeko pardon na ndenga kotaka prison ozo comprendre mais na banda ko benga Justine bengi alobi to kutana Justine bengi azaki au courant faut to le ba bien azaki au courant na makambo nyonso nde ekomaki ngato to komi wana basoda na mauvais sang aussi so bobata obi mauvais sang aussi so le baté donc ce que zaki ozaki mbongo soki nga nazoki po bato balobaka ti bato balobaki nga nazoamba naleka émission na oti na explikaka bato basalaka wapi bayokaka te balanda émission te mais si c'est baphase na oti soki nga nazwaki mbongo nakoma 2024 te soki nga nazwaki mbongo mpo na trahir epela mbongo Justine apesanga combien Justine apesanga combien Justine apesanga combien mpo nga nateka epela oyo aza ndeko na nga toke tozonga tozala baréaliste tolingaka te toloba mpo tosepesa mokili quand même tozokola nga naesala bino bandeko na ngai ajo tozalaka nango ta mosu mpo bamango mpo bangadede yango te so okoti peye na chambre yo moko longoli bilambo otali peye nakomi bitebateba tokomi tebateba tokomi to se comporter niyo ezoya tokomi na temps de la fin koluka mpo na moninga te otika kobetisa mabaku ezaki ndeni misolo yango oyo chaine na babeti nayebi te papa nga avandana na bango te nayebi te ebongo kasi nalandi kutuzela te napesi ibutumbo te alobaki bien presse lomba yambaki yabi ezaka Bijou epela seke likambo eza fo bavandisa bango nga nabenga zeba zibeba motometre adisha motometre napesi ye mbote nayesi evie bosolola na epela nga ntuka nalingana na baproblème te na bato abana kobenga ye tosolola mais ntango aleki émission nabengi vie atali kaka aregrete towana bato bayebi ke epela moto la reine epela moto 7e so likambo ezali toke pa batateata te po batateata bazaka bapelisa moto ozomona likambo ezali ole tobenda koni toboma moto bazobakisa na pétrole na mazuite po epela lisusu ozomona eza kitoko te eza kitoko te yango nalobi nazoloba ngo mama nanga kufa Bijou la reine soki ngai Justine yo pesanga mbongo nayeba ke fona bakboma epela lokola yo olobaka te mais nzambe na nga olobelanga nakota 2024 te nakufa mais soki mpenza epela sambelaka mpenza pa paster prophète Konde mpenza ya liloba ya solo asola na nzambe parce que ngai so bafinga nga basala bémission ebele ya lokute soki mpe ezaka ya solo so mpe ya nini nakipa bango te mais naza na 4 personnes oyo nga na pointa bango ke nga na bango fo balakisa nga bapreuve wana na l'état Congo ifo kata likambo parce que ça n'est de trop donc ofundi bato Yves est-ce que yo mpo ovandika boye mutu moko boye okosolo makambo wana mwasi oyo na ndako est-ce que mwasi ontanga oyoka kaka komba Yves ondo sepela toke tozonga siki bosepela libala na nga te tondeni bosepela libala na nga te ndeni na bala tondeni parce que to booleka na TV yo yebi likambo te bayebi soki oconfirme pourquoi donc bato fundi bapesa bacomédien yaya na oloba te omwasi olie ligorodo lelo tobima kwanza
Ok. Lelo to mama kwanza. Ozomona. Na ye na yebse ba fan nanga. Bijou la reine banda na banda théâtre o pa mangwaou maître pas grand ya kufa moli mene pema na kimia na tikala kolinga mobali ya mutu te na tikala kolinga mobali ya mutu te parce que na assure nanga ok on a fait soif te mbana akuta mtoyane boy tola neta mtu 2 jours 3 jours lote parce qu'on a enquête ndeni moto bakanga epela souplesse na régla bolimbisanga. ok ya mbuma donc émotion donc kokufa epela ye bien na pesa ka jaquette on a pona kindoki te aolenga na malili nde na pesa kai ozo comprendre na pesa kai atika musée na ndako atika musée problème ezate photo ye ba mamito loba nzambe moto nzambe ebeta batu msu ebele to sa ba sentiment na ba émission mais moto nzambe ebeta batu ebele. Vous comprenez? Babi mukuyo zali na makasi mapuya wala mapuya te nini ngai mbala ngotala bat ba yebinga bakata bazana na linga mobala mutute na linga mobala mutute na stika la sala ngote po na bien moko non pesa pas n'importe qui te yango tala mama epelo soane sikoyo tsalini et puis chérie non na oyo c'est bimi non le belo côté non le belo te ba continuer l'émission ba continuer kaka bana ba preuve bana mamnyoso wa mezete na lobelo te OK ezaka pasi nga na biki oye to sala émission na binde ko nga uti place pasi nga pe na za place pasi baba de ko bengana na paperique ba bengana bakangi yo vendredi samedi ngai inde na paperique na ndia to comme na Willery na ki bien tennis le quoi clinique des anges zawa na koto hôpital mso tozo a traitement na koto kokoma ya komi docteur singa mama otamboli ndenge nini atindi bachanga na mbeto banda na kota wana et provoquant ba maladie belé obe bakata ba yebi ba buibu ba yebi ba te belé théâtre ba yebi ozomona so boni boye banga bien boduka ba bakata ba buibu ba 7e baga ba Zidane ba Gabriel. OK. Mais oui. Mais créer le problème d'enda au tena papa, on dit dans tout qui. Au moins Yves. Ce qui te dit landa kaka ba lobi bo le mobile soit lingi moi aussi. À mon que moi muto yo a olu que la mos na problème. OK. Même atana ba belle famille, na ba belle famille so ba comprenant que qui ndo que koti na mondo ya internet. Biso to ba nzambe. Ba bundisaka mangetela. Babundisa kaka et créer problème point et puis son na problème na couple na ngatoni na ya na TV boy pona loba pona ebsanani yaza a ka télévision likambo to yeba ndeni aussi likambo aussi la moi na mobile. OK. Deuxième personne à côté, troisième personne à côté, quatrième personne sera à côté et yé sous somme. Non vous trouvez que mais bijou la reine za muluba. C'est quoi azali ya kana na bien mujima oyo ezala muluba te moi suis nyoso azana mobile ni ata likangu ata moi sino bovoya likangu ako trahir yo jamais jango ezate o comprendre po mutu na mutu ndenga azana makambu na ebele po ozape ndiv ndeza mutu ayebi bien o peso le biso loba makambu no awa e comme mambo belé mais o tala ka za vie privée mutu leti ngana e mato batebele na ko ba vie privée batete ko talinga tengo na tala vie nanga avenir nanga na ndena sombi moi 5 terrain 5 bapangu nanga kuna pa na takaza na tala so na zuma bido yana ke na sombi sima na 2000 nanga na bibwa kuna na ke na sombi malem qui na kota na banda ba distraction oh bosomba ni botonga immeuble le quoi vertis qui a mwanga nda atika botonga te bo mukaka makambu fin du mois ba pêche soki $1000 soki nini après no biso ko lukasu makambu bijou le baibo next na le cas émission pas mira kiav yo tale émission ndo monter ma beninga lo baki ngala banga miniature te ata balusi nga soki ndenge ata bosalinga lokwa soso wiki na banga kate leki yango eti ekomi ke alingaki
mobali ya mama ngai ke linga mobali ya mama bino bwani te mama be nani mama yaya mobali ya mama na ero yaya mama bipendu kutu na linga mbele mama te mama linga mbele mama te pardon eza pasi omoni mutu na mutu ana guna ye nga pe bakoba yango bijou mobali nini alinga oui ya guna nga mutu na mutu ana guna guna yo okomelange nga na ye te guna yo okomelange nga te nga liwa mibala kemba mibala lemba te et puis mobali alinga nga nalinga ye ke nga nalinga mobali nga tala mobali na minu na ceinture na sapato mwa sola lipeka nzoto nini nzoto nini ya nini bopikiliki ya nini tooluka nde bopikiliki na ero toluka bopikiliki to tooluka venir bana bakoli tonatawana te ça c'est les distractions lelo mpe mama epela lisusu na ndeko no mao ikama barobe nakokokotsaka mamba bato te pardon nakoloba te pardon sotenga tuna question na soto merci anniversaire to le cas bijou la reine 40e année déjà nzamba asungi yo okomi na age nini nga na mokolo ti naloba age na te na mokolo na mokolo siko bozobombaka nini te nga na mokolo bato omoni poka ebaka ta lingana bemission te baebaka ta baza wana même ata gabriel bolembo episa tala na bagabriel touta mosika mpe mangwa kamana na ngai yaki bomwana yaki mokolo te ebaka ta kamana na ngai bomwana yaki mokolo te basetième baga ya bomwana yaki mokolo te tobandi basuccès banini na bango oyo nota petite na mobino mo mikolo bopotanaka bo exemple ni bopesa biso baleti na bino bopesa biso bote biso leti nini biso baleti na bino totika makambo oyo to arrêté tozokola tokola mikolo tobombi age yeba yango ke tokoli oza na génération nini na théâtre lelo nga eza na génération masumu masumu sikoyo fleur oyo ebinia ya mama ba age etali ngai te nga nalobi yango te yo tunanga vi na ngai oyo naye koloba naye koyebisa bafane na nga parce que bato ebele na ngola babengi nga bato ebele bafane nde batinda bémission etala boye nga bien sérieux nga so naa na problème na yo na obloke yo ti leyo na bloke na ngai pela te mpo na problème na ye te ye nde sikoyo namoni na yo comprendre ke azaka mpenza na motema mabe na nga azala motema mabe na nga problème eza te mais ayebi befort ni biso tosala te mpo Justine ake kobimisa ye ndabimisa ye problème eza te peut-être problème eza te mais quand même biso na Justine to banda ko potana to bebana to swan même atana ba papa to beba banani babengi ete batu tu babengi ba Karine pala banani babengi Justine a témoin aleka na émission moso likambo eza Justine faut ko yaka na tevoloba parce que olinga artiste za star munene faut leka na émission loba ka bino moko boleka na ba famille ya Justine ngo balobani sina émission na haute Yves te bazozaki innocente mais faut koloba makambo omoni ngande naza boye ata bosangani bolingi nga te bonzili oyo bato bazoloba ya mabe na nkombo na nga mais naza na nzambe nazaka na nzambe mpo ye nde kolo mokili oyo na eza bapolisier oyo baarretaki ndeko epela bango nde baza koafirme plus na bandeko na yo ya théâtre ke yaya tika ozwaki mbango tika batongo bazalaki nga na Justine ndo kutana ne boye te nga tokutana ne boye te nga Justine abenga ye parce que mutu na nga azaka na Dubai kuna fani na nga moko azala soki mutu akei Dubai neti baminika bongo bakendaka na minika bongo tokutana na retard akei mais Justine mata aza awa
Non, Tindelo. N'est-ce que Nazara le numéro n'a été, n'est pas le numéro n'a pas moutou, comédien PK. D'après ça, le numéro n'a bien maman bien. Et sinon, après 3 jours, bien maman. Est-ce que n'a qui cocoute un pélaté à travers na yobino boba tata mo sabala na ngabo na boy. Donc ka kinya taka bata YouTube nde ba ofinga. To ki sabango so. Maloba Justine yango wana. Tabi pa mais ate pela mut na la benga eta Justine boya ça va pas mais ate to kuta. Vu que nga zaina ba matanga. Na zaina tante. Jour à souka ça to kuta na nga pe na zaina matanga leki na nga papa kuta ba na kufaki. Tama benga binga na ok cinquantenaire ba ok nde to ok bimse bembe. Abi na nga kasi to kuta na nga bizana benga epela na benga epela pa mais ate nga biso na le cinquantenaire. Ndé bato ba okende cimetière nga na okisa 5 tableaux na pas Karine parle comme ça et puis là to kuta pas mes ati maman ndé tourner j'ai vu tournage ndé ezalaka na sisi bato ba okende cimetière ba benga nga na zongi abengi nga mamoza wala Justine kasi nga de na zongi na nga place matangi ezali liko moko to bandolo bango pourquoi babi o eleki biso bato ba blessa biso baboki so ba mbasu ba mpese est-ce que na si bo mona ngale lika ya TV pona loba ba lakisanga pe mutu ango mais est-ce que fona ya loba to fona kecha mabolo ngona na se na isa nzambe alimbisa ye on avait la comédien bon yanga kutuko ezwate pona kota ndako nganga te naza motema mabe na mutu te bato lieka na bato melana ba yebi ki e bijou la reine. Nasa comme thème mabete. Ozolanda Yves. Babi o eleki total makambo e ko ya lobby ezani 2024. Tozandeni. Ouais. Bato musu ko mona fêter ne pe bonne ba kufi. Na lingi problème te. Na mutu tu. Na lobaki ngo awa. Na ne tokota 2024 bato nyonso na okiko limbisa. Sauf moi la moisi on coûte na détail qui te na boy ko détailler et comme il va commencer là to moni le bi na yo bozo sa banalisme ko pourri bino batu bo tanga bino batu bo kenda soki ba luvanium avant que ça na analyse faut ko tala alobi na mutu bozo tatone boko mo cha alobi na la loba na mutu na kati ya famille ya biso moko famille bota na loba na mutu po bo yoka bo ba ate. Si vous avez une mission, talent bien tina souka. Nga le ka mission te pona tanga komba mutu. Na le ka mission te pona tala et puis la mission vous oba ya refinga na tala ngoti. OK. Na tala ngoti. Ngai na ba mega na ba jiga na tala mission ba ofinga. Na tala ngoti. Mais si vous comme un niveau de justice pour nani. Te kasi l'état te. Nzambe na se. Yes nani l'état na se. Nzambe likolo l'état na se. Vous comprendre? Donc c'est ça. Moi ma mususu so to bito tika. Batu ba ofinga. Donc quand ça tout le monde te. Maintenant quand ça kaka 4 personnes. Ba comédien. Mais éviter so ba comédien. Et suis Lui ne suis pas choqué. Non, kasi ba makamba ngolo ko epe zongi susu te. Makamba on bi makaka na kota dossier. Na lembisa kana ngaka René suivi. Cette fois-ci na benga ki père wana na ebisenga bi ezo continuer. O ka papa na tika na ngana de ba te ya biso, tika kaka na pesa mbongo. Même ata mata po ebiso Mata po ebiso. Mata ba ebisanga la na tika. Tika penda lek na nga tika. Maman n'a pas pris tout le monde de la famille est baébi. Mais maman va comédien souvent entre vous donc comme son nom niveau. Non, au moins on va finir plus que même bijou la reine batwazali. Kasi batongo yebi so batongo. Nga bandara ya libosoti. Bato ba banda finga liboso. La ke na nga sete. O ba finga sela ki pe arate mais o ba banda liboso. OK. O ba banda liboso. Faut ba hotel bango ndenge ni vie ezalaka parce que na baki au feelinga likambo nga na ebité et ça la passe
et ça la passe tous en pose sa réputation ba biso to bima ba ndako so to ya ko futela poto zangi place au vendre te ba biso ngina no 40 so ke pa biso au mona ba locataire baza na ko kende bo bimisa locataire moko na kota mais na zonga te o comprendre les petites sœurs nanga aso na 4 mapao fani o de la PC mbote maman na wina minimbu profina minimbu meni minimbu à cage les grabé solo divan kilima dokasa kilima uliengo baebi likolo ana 3 chambres 12 salles de bain na si ana 3 chambres salon nene mamu baebi ato sale lubukuna batu baloba makambu baeba alika beta lisolo mobo eza na sens te puis bato batala biso bazara bazo baté basi ba comprendre que na te total sur ba théâtre la bibliothèque bon qui si total sur ba théâtre la bibliothèque bon yoka nananu apoto banota ba théâtre la OK donc on est directement dans mon parcours pays à Bijou la Reine carrière dépôt bandiango combien d'années déjà dépôt bandi musalo ya théâtre 28 ans de carrière na ngana fetango na kufela ki penza mutu penza être cher de et ça là qui na fêté Karim pas la mère nanga ya yebi mambo nde to ngato ke nango mais oza matanga osandeni na kufela ki papa le kina biso na papa le kina biso ya famille na kufeli mobile ya mama kuluta na biso do papa bana na ye donc cousine ya mama nanga donc batumiso balinga to le ba cousine te to ba rapport na précision cousine ya mama nanga ya bilonda akufela ki mama na ye akufela mama na ye donc il a na 3 bibembe parce que on a yaya o comprendre ngana yaya tous les bibembe la nyoso fona sani na lalaka na ye ana lali monsieur zena ipen monsieur zena kikole monsieur zena salon do na zaki so mona ngo ko kate na fete ndeni yango moni na pousse yango na 30 ans de carrière ndé na fete yango soki nzamba bateli biso tozwi likamate au fêter 30 ans de carrière moi histoire carrière na yo obana ndenge nini Bijou la Reine ti okoma lelo histoire carrière na bande kota groupe Salongo et puis na linga vraiment na kende groupe Salongo na kendaka mo na betaka tour na groupe sans souci wala ba répéter na Jakarta mais na zwaka te wala ba sera ba tester na sala tester pas qui sué donc on sait le mot bo seka wala za metu sina seka balongola nga to zaka ebele nde na oke na ngapa mangwao OK nanga pa mangwa wana vers aneni ate no lo balanga ba nete ba sala ba calcul ba lo bate na ke ba se wana vient nganga Dieu singa vient ga Dieu ça c'est la vidéo anniversaire vient nganga je t'aime beaucoup vient ga Dieu ça ye Jiklo Mobutu ya papi musui maman nzambela maman Béni Maman Béni Antonio, la mère dans son ligne de décoration, Maman Béni Antonio, service traiteur, Maman Béni Antonio, donc Bazana Pendana Karine Pala, Wenge. Donc la 3e édition, OK. 3e édition, Zali. Karaoké. Donc 3e édition, Zali. Quand place pour répéter, tu vas répéter, wana. Et puis, Boroyo, Kapia Mambo, bien, habité tout au soto, na ville, soto, puis. Ndeka tout ça 3e édition ça Maman Béni Antonio maman tout ya poto ya Château Rouge na linga bino mingi Ogisha Kamba koko nanga Ogisha Kamba Jean Petit Manga joyeux anniversaire na yo noko nanga Patrick Mutombo Kamba donc wana noko nanga c'est ça voilà carrière au suika wana oui carrière nanga la banda pa mangwao la banda pa mangwao et puis mangwao ya sala panzana moi crimo azaka nango panzana et ça ki bato bakenda Lubumbashi moi mka ya groupe ndezala esimba nango te ya Willy Mambu na pesi mbote bisika azali ça zone déjà Londres Willy Mambu en tout cas moi mbalo yana faut féliciter au sala makambu ya kubata tongi ay na bim secret nzambe Willy Mambu basali le dio na papa Ntsakala papa na uta na nouvelle wenge
kama ngwao na uta papa ntsakala te ozalaka na bango ba wili mambu be bakata ba Gabriel ba Zena ba José de Londres no José no bana ba se wana théâtre za soki yanga dia ya groupe Salongo na groupe Nzoyi on dirait 3 na sia tout la pembe za et merci à tout là donc ba théâtre za ke belé tende lelo boy bana nga ba sali groupe asali groupe ba groupe comme et belé ezara penza so ba pesio suspension ko kufati tema melelo cope bébé melelo so ba pesio suspension yo mo na chombo no na bijou la boko yoka et que na TikTok ba moninga voilà mais kala caméraman poya biso za na na ba antenne awana banda carrière na antenne A donc ndenge pe ba mudori ba yo sala groupe na bango esobe Lisboy esobe Gaou ki sita na mudori ba yo sala groupe ba pe to sangani yo bikandeza la bana moto succès parce que male mamboa succès makasi na episode 2 fois te ba vie Gaou donc yo ça que singi na hote bon nani ba bralima ba masafko ezalaka ba sponsor ezalaka tellement belé ba yo kamite so ba longwe na ye tango so ba longwe na ye wana to yet ne so benga ke na ngana esobe na de Londres na mapass ndeto banda Lisboy ya esobe kunetika ya Lisboy ya original to vandi penza to vandi bon na mona ka ke na sa pe groupe nanga nde mona na sa groupe nanga le temps de la grâce c'est petit 16 ans petit 16 et demi parce que tu as na 2024 donc groupe le temps de la grâce il y a maman Bijou la reine 16 ans groupe nanga 16 ans to répète en interma tongé papa mso malo satikela bisonda kwa na moni famille malo mobimba DG Gelo nani nyonyo suna pesino bambote belé famille malo babombanga na répétaka wana na intermatonge na victoire et puis na numérica na pesi famille qui bambi mobimba mbote papa na biso bo voter qui bambi chintwa bo voter qui bambi chintwa papa na biso madame Kiki qui bambi merci madame bienvenue babwa ba registre la biso nyonso ya numérica ba pesanga confiance ba linganga okay. Banda théâtre groupe nanga nazara na numérica nazara peka na répétaka na intermatongi donc naza muto balinganga balinganga po nazara na respect ya mikolo respect la bateau yango nde likambo voilà et bon c'est lié au baboti au mobile okomi PD olongo PD ngozonga susu mobile sikozo ke wa mobile to wala moi si baboti au mobile okomi PD o na lingina ko malanga mobile bongola yo na sila na mokoti etikali yo na sila na yo po buzo beleki mbogela makasi na to sisi mission tona boka ba voilà to komi na suka na ina sisi ne loko ko embrasser univers ya ntonzi ngaka ndenge nini et puis na memaka na ntonzi pour mtondo tout ntonzi so toza histoire na ye na memaka na ntonzi na memaka na ntonzi nga vraiment na nzonzinge bon nga pana banda nzonzi vient na Damien di Monekene na pese bambote banda sa ba film et puis major zolozolo amonanga na biloka ya vient na Damien di Monekene nda bengaka ya Johnny Tsakala ba seri wana ya Johnny Tsakala na vient na dadi ngoli monepe na kimia vient na kansake tilelo tapis rouge nde babenganga ki major aza na besoin nanga baya penza baye kozwanga tina lemba na ngina numéro 40 pa biso donc baye bazwinga kuna ezalaka so jouer artiste principal donc bon yo ozo so producteur aza mutu kwa yo ozo bon lengelo donc ezalaka bon ozomona donc na banda nzonzi bongo
nde nakomi mpe Roger Les napesi mbota asalisi mpe bafilme donc papa Edo Kaungu Titi Kalu napesi mbota na mama Lili Muswamba donc carrière na vraiment banda bon. Voilà, merci, c'était là, bisous la reine. Mais Nzonzi a kalezaka ba tableau. Tableau $100, 150. Et banda ko dépendre na. Mais banda vive pas tableau. Mon connaît la lati 150 to $100. Kala Nzonzi ngonde ezala. Mais le comme film on 150 $200. On a habité batumsu ba pesa à 30. Batumsu ba pesa à remercier. Voilà ma connaissance hein. Bon a habité. OK. Alors, lui, le bande de la biso, au pays, l'anda qui des missions différentes, ils ont comme on a eu plus, bata la biso, c'est un moment ça bangonini, et surtout que nous sommes là, mais moi si à Libala a commis, au bimana mi bali miso Libanda, à l'unité mon bali, moi le bana bande quoi non? Les tinga, hein? Na yé penza na expliquer vie privée ya ngai, na TV pour ça ni, c'est comme ibali yango, to yé. Ya unakelinga mbala mama bobo basi bakipa nalinga mama excité ngande excité ngani Yves c'est là où c'est une belle bazana nde baba basi nyoto bandemo bakosaka ni be nyoto bandemo te nga penza yalinga mibali batute. Et puis, il faut respect zala. Respect penza zala. Respect penza. Ezala. Biso sala concurrence te. Ezala mamba nzambe. Respect, un peu du respect, hein. Faut zala. Nga kelingomba mama. Nto benge mama nyambani. Tu vois le rôle, la joie, quand on a rôle qui maman, mais ça jeune fille, on m'a maman zo le bas. Comment mais ça? Tu as fait robe, me coucher là, tu as raté la pantalon. Ah, sur robe me coucher, na robe nene. Ah, sur robe me coucher. Quand ça va payer dans une jeune maman. Comment mais ça te? Menga, la fan nanga, impossible na vie nanga. Et puis, nga linga mibali te. Nga de mibali babanda ko linga nga tina okola. Na moi si. Ah, moi aussi. Oh, mommy. On dirait. Je n'ai pas bloqué l'hôpital à mon nez dans Luanda. Je n'ai pas bloqué ni Banguna Bassanga. On te pose déjà PDG au Salama Modelo sur la batte. Moi, je n'ai pas bloqué la batte. Par contre, je n'ai pas bloqué la Luanda. Les tibas bomaï. Mais, la longuité. Vient n'a pas bloqué une courage, famille Mobimba, Nabana, Titi le Lion, sénateur Yann Zambé, Yawili Mouchen, Code mondial, vient n'a papier un piano. Vient n'a papier un piano, son excellence, Banakin. To voté Moutoyo à Rosunga Biso, et ça mercredi. Na bandal, to na Patrick Mouyaya, Azala, Bana bandal tout. Patrick Mouya yende to lia kanaye yende to mela kanaye yende ayoka ka souci na biso ba peuple bo voter na mwamba pasteur Kiziami na Kibila Jean Oscar 361 bangonde to yebi bango bande onanga ba comédien ba papa nanga bo voter bango boyi ba numéro na bango. Merci Yves na ngaka na sa ba fan nanga. Vous comprenez déjà mon client ndenge zalara mutu mususu alinga sali oyo aoluka ndenge nini abeta bordi mais batu ba tali batu pe ba la reine est-ce que la reine a kosa bongo ba koloba kutu est-ce que ti ba ndima tele te bakata na makambo nyoso telemela kango. Merci na maman ni motema ya papa de Gaulle ba bonne guérison na maman ni motema ya papa de Gaulle tala moi moi soza na makanisa malamu na mobali na ye bazo tonga bazo somba bo avancer botika distraction bozo kende wapi 2024 bo bongwana en tout cas ba fana nga boza décider nga penda na mwasi na momi balinganga banda okola bachanga atoyi bachanga ngatoyi na mwasi na jote. Voilà, numéro de téléphone na pesa te comment boy hein na boya banda kale ni mama pesa pas que non moi bonne fête ba comme si oui même ba yebi famille bota toujours famille bota mami ba bon séjour la patrona
Maman. Je vais un mot de Syrie, hein. Bien arrêté. Voilà. Merci, ça n'est fini pour aujourd'hui. Il y a Willy Michel, le bois qui est. Willy Michel, il y a un code de délai, un code international. Alors, il y a un main. Yes, sir. Ah, Nicolas, oui, ça va, hein. Ça va. Il y a un délai. Tout le monde merci, bien le point TV. Merci. Bye bye, à la prochaine fois. Merci beaucoup. Naepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale nzambaka basangolue azosale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azana pa moi. Kombama na yo Jésus. Kombama. Tirobo. Yesu na lingi na tatola Yesu. Papa na lingi na témoigner sambalo na ye. Na pena tatola bonsambe na yo iswa bato. Yoka bosenga na nga zambaka basa ye. Yoka shije na nga ye sambalo na ye. Na ye na babasi na nga libosa bozambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo. Salela nga yeso yeso. Salela nga yeso yeso. Salela nga yeso yeso. Salela nga yeso. Bisenga senga nzamba lona na le mivi ya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na sima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na sima na ngai Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na sima na ngai na le mivi ya bisenga senga nzamba lona ye lokota ngai Yesu Yesu Lokotanga Yesu, Yesu. Lokotanga Jésus, kotikanga ite. Lokotanga Yesu, Yesu. Lokotanga yo yo. Yesu. Tombolanga Yesu, Yesu. Tombolanga Yesu, Yesu. Tombolanga Yesu, Yesu. Tombolanga yo yo. Sawa fako le sawa fako watitishina nsambi watsenzelela
watitishina nsambi watsenzelela yeso lesa mukatanga lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa aleluya chilo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yendezanga libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yendezanga libela nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka lokater apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso apambolinga yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur Guy on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo